Hôtel Saphir. Un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction de prix pour naba client Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24 heures sur 24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Zalaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Bino Bomo Messano. Nous reprenons le travail aujourd'hui après pratiquement 2 semaines et demie ou 3 semaines d'absence de Zongi par la grâce du Seigneur. Merci la Bandeko Balembaki Tego Komelabiso et pour la confiance pour continuer à témoigner à l'égard de cette grande de la résolution 2773 des Nations Unies et des sanctions contre le Rwanda et les M23. Bounia, les FARDC et les UPDF harmonisent les vues sur les opérations à mener et sur terrain. L'Oualab a plus de 3000 jeunes sensibilisés par l'IGF à la lutte contre la corruption et au patriotisme. Burkina Faso, 21 militaires condamnés pour le coup d'État manqué de 2015 ont été graciés. Avant-dernière information, Est du pays, toujours la République démocratique du Congo, plus de 900 corps ont été enterrés par la Croix-Rouge et la CIRS. Pour terminer, Tchad, suspension de la délivrance de visas américains pour 90 jours. Merci, professeur Massamba Lulendo Mpanda, chargé des opérations. Copa Transforme, membre du consortium de Deloitte, qui est PDG et entrepreneur. Bonjour et bienvenue. Bonjour. Allez, Tokutani Lelo, c'est pas la première fois. Deuxième fois. Bateau Barolanda Biso, peut-être que Tokutani Mbaliboso, mais les Ambaliboso, c'est beau mon message. Alors, vous nous revenez après une longue période d'absence. Pourquoi Tamoulaï a silence bouillé pour communiquer autour de ce grand projet? D'abord, le silence là. Moussala. Moi, je suis au Moussala, il y a Rossala. Kibombongo ko aider watu wasala kibombongo senga ba concentration ebele ba stratégie ebele ya mtu muni qui tozaki un peu absent mais Moussa esami kitoko makasi. Très bien. Aux alliés congolais, mboka ils ont travaillé, ils ont traversé période moko très sombre à histoire nango. Bazako bonga congolais na est. Moral na yo en tant que congolais face à cette agression ezanegeni. Eza pasi mawa. Parce que au moment où pays à chaque fois que pays est décollé il faut marteau bétami. Il est décollé, marteau bétami. Tu perds de rabat, tu perds de bateau, tu perds de bamayele, tu perds de l'énergie productive, et que ça que Congo zone sur devant de la scène. Les allez comment tu se perd la montée. Il y a un obligation sous patriotisme oblige, tu es obligé à soutenir des forces, nous sommes même kimia na katamboka. Copa transforme, les amis. Copa eza concours de plan d'affaires. Pour la limite zonga la bao bayambaka lisolo bao basosolaka te toke nango d'une manière détaillée explicite bato bakoba ko comprendre de quoi il s'agit. Ezali concours de plan d'affaires pona baye oyo baza basalaka kibombongo mais de manière légale. C'est-à-dire moto azala mo compagnie na ye o compagnie oyo etekakande ki lobela lokola plus de $10,000 par an. On a besoin en catégorie PME, catégorie amunene, batama kiwana, to pesi bango occasion, ya ko kotsa ba dossier pour to aider bango na kimayele oye leka, ya ko comme ça ki mbongo na onsu ebele, et puis ko baxila ba ope mbongo o bazangi. Pona bayepe basala ki mbongo ya muke na se ya $10,000 na mbula moko, oyo pe baza na kati ya légalité, bango pe lisusu to bongisi bango lisusu, ndeni to ko renforcer bango pour matcha niveau. Et puis baza pe mbongo baza ngo posa pour matcha ba faire na bango. Copa est un projet à gouvernement congolais. Un projet à attention, il faut faire très attention. C'est un projet à gouvernement congolais, mais financé par la Banque mondiale. Il bosse qui pas d'MPM. Pas d'MPM, Nanzela à Copa, après une année et demie sur 3 heures d'équipe prévues,
faire exposer les résultats en termes de la création d'emplois, en termes d'augmentation de la vente, en termes de performance de l'entreprise. Une année et demie sur 3 ans. On a eu la carte à plateau. Une année et demie sur 3 ans. Et ça, c'est que la Banque mondiale et l'équipe qui est. Après ça, Congo, 100 millions de dollars pour donner coup de pouce à l'entrepreneuriat congolais, a triplé maman mongolais comme 300 millions et beaucoup de projets sont bien transforment. La carte à projet on a transforme, n'est ce qu'on copa à la carte. Donc, copa d'ailleurs qui est un des responsables à mon aîné, il y a performance on a oui, Bendimon et Belo Koleka pour nous faire un coup de pouce à l'entrepreneuriat congolais. Donc, compétition des plans d'affaires, voilà. Firme a gagné un marché, il y a que ça, là, on peut aider les Congolais à ce niveau. Les alliés consortium, ils ont entre Deloitte, oui, Deloitte, ils ont Big Four number 1 international en matière de consultance, ils ont Kiv Entrepreneur, ils ont S et IF Entrepreneuriat, ils ont PDG, on a Kati, Bissonde Moutoso, mettre en œuvre pour aider tout le monde, les entrepreneurs, on a Bissonde, les compagnies, qui sont les bosso. On est pour la première édition. Oui. Quand on a eu Mboulani. Ils ont qui en 2021-22. 2022. 22. On est qui pour la première édition. Tu vois qu'on évalue la première édition de Succès Makassi. Tant la l'équipe d'émission, bateau fait déposer la candidature. Tant la yaka avant ya, vous avez moins de 1000. Tant l'équipe d'émission, bateau a commencé plus de 6000. Il va y avoir déposé la candidature. La catégorie de jeunes pour aussi ça déjà catégorie de PME. Quand on sait Moussala, n'a pas de PME, n'a pas de jeunes entrepreneurs, bah résultat peut-être qui toko yanga et boutique montant au Banque mondial. La personne a connu à l'époque à 100 millions de dollars, a triplé yango na 300 millions de dollars, alors que projet est tikalaki moitié à temps précis là. Et en plus, l'entreprise, entrepreneuriat, a des formes sur les gars de Katamboka et contribue à la croissance, il y a PIB, il y a RDC à plus de 9%. Plus de 9 000 emplois, entre 9 000 et 16 000 emplois créés. L'entreprise est exposée à nouveau santé, produit partout dans le supermarché, l'exploitation peut être nouveau salaire. Donc, le résultat est totalement positif. Et au monde de l'élo, nous avons l'entrepreneuriat. L'élo, aux hommes, nous avons structure d'accompagnement et un peu partout. Au monde de l'élo, nous avons s'organiser de façon à ce que légaliser l'affaire d'abord. Donc, l'impact est largement positif. Quel est le côté sombre, il y a expérience, il y a premier tour, où est Salamaki? On peut parler de la fraude, hein? Kimoyebi. À mon problème, tout ça, on a Congo, il faut justice commerciale et ça. Il faut justice commerciale. Mon consommation a bêté ma coffre trop. Mais au moins là que, l'entrepreneur va s'organiser pour monter à capé, mécanisme à fraude, moi, les grands. Ou bien, peut monter ma fraude aussi. Véritablement. Pour moi, dans le Congo, la politisation à Badouci. Politisation à dossier, ça m'a été pour quand on a vraiment, tout ça, matata, macasse trop. Politisation, ça m'a été. Mais, entrepreneur, on a bisowana. Tellement ton message ni que, il y a non respect des engagements, ton message n'a moins d'efforts, ton développement, développer, mécanisme, à fraude, à montailler, na carte d'identité à y être. Au moins, la montagne, aussi banque, à retirer un bon 2 fois. Au moins, la bateau s'organiser, groupement, fournisseurs, ton entrepreneur, à 4, alors que va faux fournisseur. Bablo, quand nous sommes déstabilisés le processus, parce que nous devons atteindre l'objectif, mais, tu maîtrises le système, voilà, tu l'outil moyen, pour que, faille à manquer un instant, comment vous allez pour y remédier? C'est quoi, d'après ma soeur, les canards, donc un verre central d'achat. Et là, la fournisseur en est Katani. Donc, il y a un système véritablement digital, il y a contrôle, il y a entrepreneur. Sur ma face, il y a côté. Tant que vous bimaboye, moi, je me suis au côté de ça pour m'emprunter ça. Donc, développer un mécanisme de contrôle, de soliper l'essentiel pour que la banque va me sécuriser le système pour vous et aller sur ce. Alors, la première édition par rapport, il y a critères, qui critères, il y a entreprise, il y a bunda pote bazoye, et c'est là, au moins, il y a 36 mois d'existence. Ou toya kelami. La deuxième édition, parce qu'il s'agit de ça, de trouver ta solo solo out. Condition nini, bakisi sikoyo, pour faciliter Congolais, bazali
na mombongo d'une manière légale baya pe ko bunda tango so bakoki pe kolona critère nini oyo moto akoki kozwa nzela koya komeka nzoto esengeli ozala kaka moteki biloko mosali mombongo homme d'affaires oza kaka na mwa biloko na yo moko olobi na mikanda ata oza na $50 oza na $100 koya eza na chiffre ya mbongo moko pesa biso badetail eloko ekoki komotive congolais pourquoi ya oyo ezalaki na première édition oyo ekokesana na deuxième édition ya tournoi. Oui, mais avant de répondre à la question, il faut expliquer que tu as deux catégories à bénéficier dans la Copa. Ok. Tu as la catégorie où tu vas payer, nous allons expliquer, qui vont bon, le cas, $10,000 par an. Pour tu sélectionné déjà Bango. Bango déjà, tu vas déposer ta candidature. La première tour, pour te banner déjà depuis octobre. Depuis octobre, tu banner qui pour la catégorie la PME. Parce que bon, moi, l'écolo. Bango, ici, va déposer ma candidature, et si tu as ta candidature, ce que tu comme une sous-évaluation. Des photos publiées, par résultat, il y a un PME va gagner d'ici fin du mois d'avril. Voilà, quand on a un problème. Oyo sikoyo toyo gagne la sikoyo parce que bango ba rapper trop, ba lingi pe ba zigzag trop. Et ça ba catégorie ba nouvelles entreprises. Ba nouvelles entreprises on a ba critères ezanini po yango motu na yo ya makasi. Premier critère est que il faut prouver que existe depuis moins de 36 mois, c'est-à-dire moins de 3 ans. Moins de 3 ans d'existence. Qu'on prouver yango, et ça un document moko ka ba prouver la rango. Et ça registre de commerce FSN. Il faut un guichet unique de création d'entreprise. Ceux qui déjà ont 36 mois d'existence, il faut déjà un document là. Ceux qui ont moins de 3 il faut un document là, on va bien un registre de commerce. Mais ceux qui ont un registre de commerce, il s'accompagnera d'un document sous d'être l'identification nationale, d'être le numéro d'impôt, d'être l'affiliation à SNCS, d'être l'affiliation à INPP, na on aime. Paquet de joignons. Mais, problème est que numéro d'impôt, je peux s'en marquer en retard trop. Premier ministre Sabeta qui le coffre mais ça pour faciliter numéro d'impôt parce que tout le cas toujours en boka au bal certains informés les a mbutu les autres économie mais tant que ya bango moko pour le resenga numéro d'impôt les a occasion pour le fiscaliser bango donc problème à kasi les a place là alors ce qui nous traduit document là sur un document là il faut préparer projet il faut inclure ndenge azo contribuer na préservation à l'environnement au sens ya climat. Biloko na ye nini ezobebisa biloko ya bato te to vie ya bato mosusu te comment azosala que biloko na ye eza na impact négatif te na communauté ya azali ou bien alors comment ye azocontribue pe na korésoudre bacatastrophe naturelle mosusu ekosalama na côté na ye ata mosusu baéroge esalami ata mosusu nzela ebukani babiloko mo amaki wana comment il contribue fa kotisa dimension il faut kotisa sur dimension ya genre basi ndenge nini basi baza impliqué na activité na mais to balobaka genre il faut otala mpe na bato oyo baza na situation ya handicap comment il faut bakotisa bango na kati wana secteur d'activité à part commerce na agriculture to nyonso eza primaire échanger te à part commerce na agriculture en tout cas les restes ya basecteur ezokota sauf basecteur interdit nde tokosala minduki wana eza interdit kosala bagrenade interdit bolk ozododo interdit mais oyo nyonso etikali toute transformation tout service à valeur ajoutée industrie légère nyonso eh bien eza totalement éligible eloko mosusu ya motu ezali soki aza mwana na ngai akopostule te ata aza na ye aza makasi koleka na matière ya kibombongo akoki kopostule te mwana na ngai famille na ngai papa na ngai ata nalingaki nini akopostule te parce que eza conflit d'intérêt bacritère oyo ya solosolo yango wana donc bacongolais bao bazolanda biso baoyo boyebi te makambo toloba ezali sécurité eza mpena makambo ya solo yo moto obengaka nga na telefone sango nga nazalaka na commerce na nga na bandaki kosala na kwei sango nga na bandaki kotonga bilamba lokola mama moko abengaki ngai kote ya bawango soki bwadi lobi ayebisi nga abi sango nga naza couturier me natekaka mpe biloko bo nauti kokweya naza lisusu na eloko te soki ozali moto ya mombongo mosala no ya kimombongo ezali ya na nzela ya molongo leta ayebi tokolobela bakopera ya kwente ya moto azangi mokanda bakopesa yo eloko te
mais entrepreneur na yebisaki bino bakomaka millionnaire kaka na entrepreneur. So okoti na politique okomi millionnaire oza moyibi na yebisaki bino yango te. Un politicien oyo ayaki même réduit akomi na politique akomi millionnaire, il ne peut être qu'un voleur. Oza na mwa maki yote kaka nga naza na pula ye nga naza na eloko bosongolo nasalaka na badomaine ndenge ya lobeli. Soki moto wana aza na mikanda baregistre ya commerce, mikanda nyonso l'État azali kopesa o nzela o exercer librement na mboka na biso, ofutaka pe impôt na bakritère nyonso eza kopesa o nzela deja po ya kopostule na bosenga mbongo ezali. Na édition ya liboso na 2022 ntango na yambaka ye Banque mondiale atiaka na compte ya mboka 100 millions de dollars pour la kofinancer ba projet wana mwa ba micro projet ya bato batiaki 100 millions de dollars. Na ndenge toloba lelo ndenge naza na télévision l'État bakisi nani Banque mondiale abakisi yango mbala misato mbongo wana komi wa 300 millions de dollars o Banque mondiale atia lobi bato baza ba entrepreneur ya mike ba PME bato baza na mwa bibundeli ba mitie na molongo me baza na fond ya makasi te. Bato wana Banque mondiale a financé 300 millions de dollars pour bapesa yo mtozo landanga. Eza mbongo ya ba premier ministre te, eza mbongo ya ba député te, eza mbongo ya ba ministre te, eza mbongo ya petit peuple. 300 millions de dollars l'État a pesi. Mbongo ezali, siko yo nde fozo wango. Mais pozo wango fozo na critère. Quand ndeko beta la winner na critère, ndenge ya fozo na critère. Soko gagner ezali kama kozala mwana ya moto te moto akorekomande yo azate soko longi oza na bolongo po atelo kwa ofele esenga ya critère nde place bakozwa yango ndeko nazosenga abandela yo moto oyokaki te oyokake 300 millions moko Banque mondiale atie yango mpo na yo chayer mpo na yo coopérant yo moteki makala yo mama moko osalaka mombongo ndeko mobali moko osalaka mbongo oza na mikanda ya leta ofutaka pe taxe me oza na fond te. Banque mondiale a tindeli 300 millions na kati po ya bapeso maboko ke nango liboso yoka explication ya mbala mibale oyo tokaki malamu te bandera na likambo sape ndenge ozobeta sete wana oyo nyonso akoti na kati ya nouvelle entreprise nouvelle entreprise mpo na biso eza motu nyonso oyo asali kibombongo na ye pendant 3 ans ou moins de 3 ans. Moins de 3 ans, il faut que à partir à un jour, ok, nango, na fin à 3 ans, wana. Batouana nyosu, baza éligible pour nabiso. Pour nous prouver biso que yoza na moins de 3 ans, il faut voyer la biso registre de commerce. RCSM, na yon te reprouver yango. RCSM, ce que vient yango, ils ont accompagné na ba document moussous na guichet ni ka création d'entreprise. Ba document na sita ki a. Après, il faut ça la projet na yo. Projet lingo lobanini le loko yo lingo sala na mbongo yo lingo senga sachant que yo moko pe il faut même na bambongo parce que ko ya kaka boyeto ozo le loko te va financer yo il faut que yo moko pe ozo muye mayo. Troisièmement, il faudrait que projet na yo et ozo sala est dans un secteur éligible à projet. Secteur éligible à projet zanine et ça toute transformation agro-industrielle, transformation de matières premières en bijoux, et ça, toute transformation à bois en meubles, toute transformation dans tout service à valeur ajoutée. On a certaines ambitions au côté, mais quand on reçoit l'extraction, il y a or et côté, et ça primaire. Mais quand on reçoit la dessous, et ça agriculture et côté. Wana eza biloko ekotate wana na somi mai na teki mai ekotate pour valeur ajoutée za tone za commerce. Donc il faut za kana valeur. Il faut za valeur ajoutée parce que loko ko tomo mboko za valeur ajoutée. Compagnie kala mtebena ebenganaka pauvreté. Pour compagnie ebenganaka pauvreté, il faut créer ba valeur ajoutée. Surtout erosimbate. Entreprise projet yozo sala, il faut kotsona kati nenge ozo lengela environnement ofandeli. Préservation de l'environnement. Bamati tibaudire fanda rapeme na bino comment ils ont contribué pour baudire les raté. Zélé zo buka na peme comment ils ont contribué pour zélé buka na te na peme na bino. Mabaya na yo ozo salela ba meuble poussière na ngo comment ozo sa nécessaire pour qu'ils ne déranger bilamba ya voisin te.
Voilà une externalité négative, voilà comment tu intègres ça dans ta projet. Et puis comment oser valoriser Bassi dans ta compagnie. Parce que tant que moi, ça, là, et puis, comment on valoriser Bangona, Bato, Basufaka, na handicap. On a critères sacro-saints pour permettre au quota, au déposer candidature. On a bien critères d'éligibilité. Ça veut dire que ceux qui auront pris les critères, auront passé à la deuxième stade, ou à une étape, il y a sélection. Éligibilité automatique pour remplir la note ou la sélection. La sélection est au côté de la Mozindo, vraiment, il y a la véritablement. Est-ce que activité n'a eu présenté un projet n'a eu, est-ce que ce que tu peux faire est-ce que il peut aider vraiment Mboka à étombama économiquement parlant? Est-ce que il peut créer vraiment d'emploi? Pour les chômeurs basés et belé na Congo, pour tout le chômage, il faut tout ça la compagnie. La compagnie, il y a un bino bozo sala, il y a un ambition sur tout ça. Alors, bateau on a biso lelo. Il faut bayeba kozwa bateau wana ebandi bobandaki déjà. Na phase to wana ngoso bateau balingi baya wapi. Ezo sala mandenge nini clôture eza quand. Et sengeli kofuta quelque chose pour na komi komisa. Faisabilité na ngoza ndenge nini. Na ba critère liboso, il faut que na 13 villes où il y a projet, 13 villes. 13 villes. Ba 13 villes wana tozali na ville ya Bunia, tona ville ya Mbujimai, tona ville ya Kananga, tona ville ya Bukavu, tona ville ya Goma et les autres villes ya corridor ya Congo central, c'est-à-dire Kasangulu, Kisantu, Mbazangungu, Kimpese, Matadi, Boma et Mwanda. Il faut projet nyonso yo kotisa eza la projet ya ville wana. Au ça la projet en dehors de la ville wana ville à projet. Na 4 villes wana toza ba représentation. So ba to côté la site na biso, il y a www.copa-transforme.cd. Ba remonda ba moko ba adresse yo sezali mais ndaki sana Kinshasa awa. So ngoya oyeka awa na immeuble Cavalli Center. Soko za peme na planète J. Ya maman na biso Thérèse oyo asali ba robot roulage en diagonale planète J marché rosa Galaxy awa planète J ça mo na BCDC ouais BCDC nada so ko pesera mo na BCDC ko tchana parce que Galaxy aza supermarché wana immeuble Cavalli Center tozana na 3e niveau local 339 ba coach bazana disponible pour nous aider bato tozo aider même na ba structure d'accompagnement sinon to yena sima CFAO o eza wana gombe na Baramoto na sima Baramoto place chaloupe azalaka liboso so yena sima wana kuna infrastructure fan eza kuna na ba coach bazozela bino pour nous aider bino ko pesa bino information ko former bino ndenge nini il faut ça la plan d'affaires na yo moko parce que biso eza teke no oye biso ça le plan d'affaires te donc aider yo moko comme autonome oyeba ndenge nini il faut ça la plan d'affaires na yo pourtant ça la plan d'affaires na yo moko oyeba ndenge nini mayele nini il faut ko tia ba stratégie nini il faut ko tia de façon que évoluer makasi wana pona awa et puis partout ba adresse nyonso ezaleli oyo bato bakokende bakokota na kata site na biso. Mais est-ce qu'il y a un numéro de contact lelo moto akoza na mituna parce que biso toka na difficulté à expliquer na molai ndenge yo moko mokolo likambo zolo kongolo alingi abenga akobenga pia mibale bato bazala ba zone occupée oyo tangia peut-être moi matata ezali comment bakosala po bango pe bakota na kata bato ya likambo. Numéro ezali 081 081 to komana numéro na malépo 081 081 38 38 40 40 619 619 to kobakisa ba numéro mosusu mais wana eza oyo eza principal oyo ezali wana ba numéro boyo moto akobenga na ye mais ezala bien comme la saturation ezali batinda ba message WhatsApp ba répondre bango rapidement. Donc numéro ezali bandeko bobenga ngai te je pense que numéro na kopesa yango. Comment on va là au pôle bateke toyoki bien te sango ici les généralement sont toujours pesa numéro bato bako bakande bongo responsabilité ezali ao 081 38 40 619 081 38 40 619. Je rappelle, il y a moi bakomi pelikolo 081 38 40 619. Soko bengi na numéro wana ndenge epimi ozo bandeko pona mituna. Malobi place ezali na planète J.
Et ça, la carte, ça le la planète JT. Ce qu'on commis la boulevard du 30 juin. Au PCBCDC, mon Congo. 4 ici, planète J, et Bandeli. Au pousse à la galaxie, et la gauche, kaka en diagonale. En planète J, na ngambo, et le boko à moi, si, sur le outil boulevard, au moment la galaxie. Na quoi la galaxie, wana? Déplace le meuble. Place Bango à Louaka. Place Galaxie à Louaka. Place Galaxie à Louaka. Immeuble, moi, c'est Cavalli Center. Cavalli Center. Donc, immeuble. Local 339. Center. Cavalli Center. 339. Troisième étage. Et ça fait troisième étage. Ah, Matika dans l'ascenseur à Komi. So, Komi dans l'ascenseur au Komi. Donc, 300 millions de dollars, il y a bino ba Congolais, Banque mondiale, à Tindi, et ça, et pas là-bas. On a adresse à l'Ibosso, Moussous, na Sima Sefao. Moussous, na Sefao. Na Sima ya Sefao, Awa, na Baramoto. Avenue inflammable, 4876. Voilà. Donc, Bandeko, bino mo boyoki, 300 millions au Banque mondiale, à Tindi, bino, ezali. Et c'est quelque chose qui a critère pour te jouer mbongo wana. So vous avez critère mbongo wana kozwa. Bakoki. En fait, l'objectif de mbongo ezali yo za la critère bango batia misolo pour te yo oko ko évoluer na mbongo wana. Ndelo ko bango ba ça. Donc bazali kaka ba facilitateur entre Banque mondiale na bino. Likamone yango wana. Ezani wana. Plus renforcement liboso makasi eza renforcement capacité technique. Pour moto amiyeba. Ki mayele ya kosala kibombongo pour te betaka kibombongo na ninga ba ezui te ninga na rosimba te yango tozoza ba congolais tozongisa bango na logique ya mayele ya kibombongo tant moni siko ke loko na pesi sima à siko yo tozui oye azangi to compléter bon ça remise à niveau. Ah oui, obligé yango moni sali section ngona ce que c'est yango to simba te yebi tant to bandaki sango bato aloba na opesanga suma yele nini bataka mbongo nakende tango soko to bango lakisa bango ba limite ya ba faire na bango bato comprendre au mona tata mbima munene aza na ba expérience na ba faire ayo kutana jeune mo boye oyo bandi mingi makala mingi te mais à comprendre que makamu jeune na zo lakisa ye ya azaki vraiment formé pour na coacher donc ba coach bazawana ba tuteur bazana ba formation ba formateur bazawana na ba financier bazawana pour nous accompagner même les minutes oyo so bakei bazakuna bakende bakomola bato ala na déjà ba formation caméra na yo cameraman no tina siko ke kuta kuna ndenge ba mama ba nani bazo kina kuna bureau et format toujours de 9h tout le kuna 18h. Très bien. Merci beaucoup. Tozotia c'était na basi. Basi na tout yo tolingi tozala au moins na 60% ya ba entrepreneur au baza basi. Po basi ba bana ba basi sakate. On a d'ailleurs des publications dans la réseau Bima on a moi déjà on a ça comment basi sur ba continue na accompagnement basi ça accompagnement te et en moni banque mondiale attire plus attire na gouvernement congolais ba tire vraiment accent là bango sur basi. Très bien. Merci. Basi baya ebele ba rozela bino bo kende komi komisa kende komeka nzoto moto na moto za la chance na ye surtout mingi eza critère eza magie te eza bindo te eza my gold te bokanisa te eza my gold rêve okende kobeta kuna osalaki mbongo ya cryptomanie natiaki mbongo moko ekobota eza my gold te ezali moto oyo aza na critère oyo aza déjà moto ya mombongo l'état congolais azwi 300 millions de dollars ya banque mondiale oyo bapesi ye kaka mpona kosunga bato baza na baprojet modele keba eza nyongo eloko wana photo rappellera ngo eza nyongo l'état ya biso adefi mbongo même soki une partie la moitié ina donc l'état ya biso adefi mbongo mbongo wana il faut tozongisa ngo mais mpo tozongisa ngo mbongo efe utaka il faut vuta na bato oyo tofinancer bazozongisa yango moi basali projet transforme abimisi moko ya projet na yo babengi copa mpo baprojet mosusu ezali oyo etali kaka basi ezali oyo etali kosala regroupement ya bacompagnie babengi centre de pme ezali donc oyo biso soki na copa oyo ezofinancer kaka baentreprise de manière individuelle baentreprise yango mpe soki mpe bato basali basangani nga nasalaka mai ye mpe asalaka mai wana mpe asalaka mai bamoni question alobi azwa mbongo tel eza moke basangani mpo basala eloko moko monene mpe concurrencer par exemple bacapital minene ezali awa bato wana tokosimba bango mpe malamu parce que base mutualiser
tant que c'est mutualisé, on va réduire le risque na bango mususu bazala nango. Parce que fallait sur ma machine écoutera $100,000, il y a $10,000, moi à son bango ezate, bah yo quand pour sur ma machine il y a $100,000, bah toi là tu tindika bango pe sur ma casse. Parce que le même congolais, comment ils peuvent travailler ensemble. Bata diaspora. Bango bazana ba mayele mususu bazwa kuna oyo biso na Congo toza yango te. Bazana ba accès na ba biloko ebele kuna oyo biso ba compagnie na biso ezoluka awa. Bango baza éligible te. Mais bakoki kosangana na ba compagnie oyo ezali awa po basala babenga ba joint venture, ba investissement collaboratif, ba yo kote ba dossier. Wana pe tozotindika ngo makasi. Très bien. Makamango Kitoko, Sengeli tous s'intéresser à Nango. C'est vrai que les Congolais, des fois par ignorance, bon, Mengoko, les Kaïsan qui yaïba. Mais grâce à Bosolo, vous avez la facilité, il y a quoi Nyos. Maintenant, il y a professeur, je pense qu'il faut tout de la caméra à Bosolo. Pour tout écouter, le lingue batmazo à la former et vous permettre de ko continuer ko ebisa batoti na suka total ba longa to la kisabango. Je pense que vous allez le moins malade. Yo mo mutolinga no yate. Na rosala nyoso. Cette fois-ci, merci, ça n'est fini pour la deuxième partie de l'émission. Je rappelle pour vous, messieurs et dames, que nous avons reçu sur ce plateau le professeur Massamba Lulendo Mpanda, chargé des opérations Yakopa Transform, membre du consortium de Loatke et puis PDG et aussi entrepreneur. Ça n'est fini, la rediffusion à 20h et puis 7h du matin. Merci pour la confiance et la fidélité. On se retrouve demain à partir des 13h pour le même plaisir et le même objectif de Solo Télévision. Toujours, à très bientôt. Ces différents tweets que l'on attribue au chef d'état-major général ougandais Kainerugaba ont suscité une vive polémique au sein de l'opinion publique. On peut lire dans ce tweet: il y a un gouverneur de l'Ituri vraiment stupide qui combat les opérations de l'UPDF en Ituri depuis le premier jour. Nous allons l'arrêter. Cette menace à l'encontre d'un gouverneur d'un pays étranger nommé par ordonnance présidentielle n'a pas laissé indifférente la partie congolaise. Les forces armées de la République démocratique du Congo, FARDC, par le biais du chef d'état-major général adjoint chargé des opérations et des renseignements, le lieutenant-général Ishali Gonza Jacques, ont réagi dans une interview accordée à la presse le vendredi 28 mars dernier. Le lieutenant-général Ishali Gonza Jacques a affirmé que l'armée n'hésitera pas à lui réserver des réponses farouches s'il continue ses menaces sur X. Mais aussi, il s'avère vrai qu'il s'agit réellement de son compte. Nous les avions dit qu'on ne mène pas les opérations, on ne collabore pas état par état d'habitude. Alors, si les comptes, si ça s'avère bien que les comptes Twitter qu'on a utilisés dans les réseaux sociaux, c'est pour lui, le chef d'état-major de l'armée ougandaise, nous avions montré notre indignation pour dire que nous ne sommes pas contents, nous ne sommes pas d'accord. Il ne peut pas menacer un gouverneur nommé par ordonnance établi ici en Ituri. Ça, ce n'est pas son devoir. Il n'a pas droit de faire cela. Et nous lui avons dit que s'il continue avec cela, nous aurons aussi des réponses farouches. Cette réaction intervient après une réunion d'harmonisation de 2 jours entre les deux armées à Bunia, chef-lieu de l'Ituri. À l'issue de cette rencontre, ces forces mutualisées ont réitéré leur engagement à combattre conjointement tous les groupes armés réfractaires au processus de Hôtel Saphir, un bijou au standard international en plein Matongé, au grand carrefour de Kinshasa. Plusieurs catégories de chambres, bureaux et appartements climatisés avec Wi-Fi et TV, n'a faux prix. Petit déjeuner y compris dans son restaurant aux spécialités variées avec réduction des prix pour naba clients Oyuba Fandina Hotel. Ascenseur ultra moderne, disponible en permanence 24h/24, vous amène à tous les niveaux. Yaboina Matongé et Zalaté. Notre adresse A4 Ikelemba, quartier Matongé, commune des Kalam. Téléphone 084 710 99 99 081 600 8000. Hôtel Saphir, beau cadre, bel emplacement, bon prix et beaucoup d'avantages. Blessing business. Na Monico, blessing business. Awa, solution à ngeta Monica. Ok. Blessing business. Fiabilité. Blessing business. Rapidité. Problem in a definition.
try to enjoy.